Mbote ba mama nyoso na pesi bino mbote. Nga mama na bino mama Elise. Na pesi bino vraiment mbote bino nyoso bozala bien. Na yeka ko yebisa bino ke. En tout cas na bandi chaîne na nga Liza TV bo s'abonner. Vraiment ba mama ba papa bo bo tia vraiment ba like bo bo s'abonner site na bino yango yo. Tokolobela mambo ebele makambo ya ba mama makambo ya bana mambo ebele tokolobela vraiment bo soutenir bo s'abonner mama na bino bo lingaka na sali o bo sengaki ebele baba ina ngama melise pona nini bo sala site te pona nini mama sali na biso eloko moko bo epesa la biso bien ya ona yoko kisa posa na bino bino pe bo sala bo s'abonner oh, to continue. Maramba ko lobelize belé, belé, belé. En tout cas, to bando seka, to ko laksa maramba ko lamba, to ko lobela maramba bana, maramba de maramba belé. To ko partager li lo banzambe, to ko sana ba moma foni ya ko seka. Vraiment, ezaya ebele to bando sala katina site oyo. Eza site ande ko na bino Liza TV bo s'abonner. Donc, bo hésiter te. Lobela belé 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 les lona eka pona lobela na sens italique les lona eka ko encourager mutu mako boye ne ko encourager mama papa ya solo to uti na confinement to bimi nzamba sali biso grâce to bimi ko bima na biso to bimi to komisi vraiment nzambe e belé to kote na bango ba bimi te ba msupe to bimi na bango mais bazali so na biso te. En tout cas, tout bon sanate que nzambe wana za malamu, nzambe lingi biso mingi, tout à la oya zo sale la biso, kolala kolamuka eza habitude te, kolala kolamuka eza kangolu na ye ma wana ye. Nya ona ye ko encourager mama moko, papa moko, ndeko moko, na ye ko encourager bino ke, ndeko na ngai, to banga nzambe, to banga nzambe, to tambola vraiment, na bokebi, to tika mape. Natango vraiment tozo tika mape vraiment nzamba ko batela pa ko pambola biso to tika ko yinana ko fingana ko tcholana to tika parce que totala ba mama otokomi so zana problème na moto singa e pardon bozonga ko solola to tika ba problème mike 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 vraiment tant aux alliés tant moko malamu mingi te na ko encourager ndeko moko boye ndeko nyoso o monique obimi a moment o nzamba sali o grâce ozalaki vraiment na etambolele malamu te na ko loba na ko zongela lisusu eloko wana te ko zongela lisusu nzela na te tukangama na nzambe parce que nzambe aza malamu tala ndenga bateli biso ndenga sali biso grâce vraiment to bat nganzambe to tika ba problème amike mike to lingana to sungana so moni ndeko na yo asali mabe kende na popoto solola na ye ndeko na ngalo lende futa ke lokote okozwa ka bénéfice na iloko moko te na bizale linoso ya mabe to tika matonga to tika ko yina no moni ndeko ana pasi sungaye ndeko ye ko senga aide sungaye conseil pesa ya malamu to tika vraiment ko yinana to kota ki na confinement mutu nyoso akoma eko sambela mutu nyoso azolela nzambe ba profesie bima ki bele bele malobe bima ki bele bele mais to banda uzela mungongo na nzambe tango ngonge ko ki nzambe amoni ngonga na eko ki to bima nda bimisi biso oya kokani na ya zalite to sakana na nzambe te sala nyoso zo sala kasi tika nzambe na première position ya mona yoko encourager bino oyo site na bino vraiment bo s'abonner bo s'abonner bo zala bien mawate problème ite vraiment bo s'abonner na site na bino ya Liza TV et sala vraiment bien bo zala bien toko se retrouver toko partager ma solo belé toko seka toko lobela kolamba conseil à ma jeune fille, au peu bas, on s'est préparé qu'au bala, tout le blanc m'envoie ma bala, vraiment m'envoie belé, tout le blanc m'a cité, surtout on a bien invité belé. Donc on a bien invité belé, au barbandé, on peut partager, on a bien expérience. On retrouve dans la cacapé, tout le monde est là, on a bien eu un goyo,
et comme le binona diblé partout boko yambango bo yambango na isengo tokolo bila forma makambo ebele ezala na kati ya communauté na biso ba makambo banda kuna biso ya ba vie na biso ba témoignage po epe sa pe baninga courage vraiment tokolo bela ozana témoignage na yo oko leka opesi ozana conseil opesa ba mama ba sa mabala ba femme celle ba papa ba jeune fille en tout cas tokolo bele bele ebele bele ya ona eko se no bo s'abonner au site na bino oyebi mama bino linga bino mingi a sexa kabino a solo la kabien e komi ngonga pe to sala na komu na nsambe en tout cas to partager ba expérience e bele donc to partager ango e ko aider pe ba misusu vraiment nsamba bate la bino na banda ko na bino dimanche malamu to tiki le susu semaine to bana na maboko ya nzambe elle est bien car on a sili abandi na biso auto banda ki to sili si semaine ango o peto ko banda to ko sili sango na ngolu na nzambe soki ya zana biso nyoso eza na elonga alembanaka eloko te tika ko milela lela nzamba sana bomo ya bosani yote atiki yote quel que soit problème nini eza la situation nini nzamba sana bomo azo yokayo azo monayo azo sala soki yete nani tukoza na bomo ite soki nzamba bateli pourquoi pas to komisae yango oya bino mameliza linga kabino mingi na pesi bino ba mbote bele ba place bozali bovanda bien to kokutana à la prochaine fois na chaîne Nanga Elisa TV et obanda zala et bando zala chaque samedi bo bando zaba émission ebele to relax makambo ebele ko clean ndaku comment moi ça ko liko bongsa nzoto comment moi makambo ebele to ko lakisa ya ebele to bando zape na ba question bo tuni to ko répondre na zanga mokote na zana ba mame ebele opé ba koleka pona oya ko partager ma expérience ko pe sa conseil ba tupe bo ba oya ko teya bazali oya bino mama alingi bino mingi botika la mala munzamba za na bino merci bye bye to monani.